Allô, bonsoir, bonjour, partagez et likez. Et c'est Dorcas Bolokoko, Gauloise Abakouk. Je vous aime tellement. Abonnez-vous massivement et partagez notre vidéo. Voilà, toza na pona bino. Euh, je signale à tous les Abakouk et que film na biso esi ekoti ezokota plutôt lelo 9e épisode. En tout cas, il faut être là, il faut liker, il faut partager, il faut commenter. Hein. Batutu balingara la maman de tous les Abakouk, batutu balingara SB officiel tokende ko liker ko commenter ko partager film merci beaucoup à maman Nathalie Ngumbi depuis Belgique merci à toi euh, merci à président Yoshua merci na batutu hein, obalingaka ngai en tout cas que Dieu vous bénisse que Dieu vous garde boza ebele obolingaka nga ba maman na ngai à Londres Belgique Allemagne ya France En tout cas, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde et surtout ba papa na nga nyonso ya monde entier nalingaka bino mingi. Je crois que nde bozomona ngai boza kosepela bolobi oh dodo tu étais où voilà merci beaucoup sincère condoléances na ba chrétien nyonso tobungisi ya biso euh, oyo aza mwasi ya mosali na nzambe pasteur marcelo en tout cas bana tu ya la compassion na présente bino ba sincère condoléance ya biso babakuk en tout cas babakuk ere nalobaka na bino ke babakuk toza partout toza partout aujourd'hui j'étais en ngaliema En tout cas, n'informé non Sila, l'impératrice Sila Bisalu, oana ba fan partout, je te dis, waouh. Na travaillera lisusu te mais Sila non non niveau komisanga star, des fois je me démonte nazala boye te. Nazalaka nanga célèbre mais non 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 niveau boye te. Na kiti place bayambi ngai na Ngaliema na clinique Ngaliema. Médecin nazali oyo azo consulter ngai azali Abakouk. Ere amoni kaka kombo na nga abenga moto ya liboso bolokoko abakuk ah, kala ayambi ngai je vous dis qu'à la fin médecin wana akabeli nga mbongo abi nalela yo fort yebisa sila nalingaki ye mingi alobaka kaka te ndenge alobaka te azala kimia makambo balinda wana na bagatbi sila avanda kimia aloba te en tout cas médecin wana alobi na nga makambo ebele nazalaki na besoin ya kosala video mpo na yango te mpo na mama linda na gatbi oyo te mais je suis naza vraiment obligé ya kosala yango na baconseil oyo médecin wana apesi nga na malobo médecin wana alobi en tout cas sile oza na bafane moko baportako na cœur sur 100% babakuko 98% baza babakuko baportako mpenza na cœur mpo na bango bazala lisusu bafani na yo te me bakoma famille na yo totia ba j'aime to like voilà tout le monde azelaki avis ya dorcas bolokoko sur affaire ya linda na gatbi komona mama mokolo ya londres esther esther soki mpe mm kosakana na nga te eh, mama mokolo ya londres obika mpo na eta na nga moyen naloba moyen na fingo eza te mai na nga na fingo makasi epuis elingai olinga ozala la première personne oyo na nga na finga na internet parce que nga no naye nafinga mutu te oyo navanda na manque mutu respect natikala osala yango te nayaka nasali bacritique na nga oyo eza normal on doit se respecter ester sala mosala na yo nga mpe nasala mosala na nga ocomprendre eh? napika bino yango moni okoki totengi nkombo na nga bolokoko ya koloba babombo bakei c'est quoi ça nalobi boye bandeko bolanda nga bien botyela nga bajean bolike na sujet ya gatby na linda dorcas bolokoko nde aza boye nakoki oyo ofinga linda te nakoki koya mpe kofinga mpe gatby te eza ndako je peux dire ça toke mosika te tosala analyse moko eza normal fb azalaki maison azalaki formatrice aformaki bango euh, na niveau ya art bayebaki art te fb apesi bango ba, asali ke bayeba art grâce ya fb sila bisalu esali ke gatby na linda bazala invité partout presque na bachaîne tout youtube eza grâce ya sila. Parce que nakoloba Gatby ne jouait pas avant. Ayebaki art théâtre te Linda esila nde moto alakisi ye. Mais Linda bandaki kotourner na ba Wallonie de Wallonie, Wallonie de Bruxelles si je me trompe pas. Oyo ezalaka na Gombe wana bandaki kokende kosala bafilme ya bafrançais na bawallonie wana. Azalaki reconnu te ya. Azalaki reconnu te. Aujourd'hui Linda akomi reconnu grâce ya Sila Bisalu. Cher ami, bandeko na ngai, Gatby na Linda, nakofinga bino te hein? Nakofinga bino te. Euh, demain bokoko oya encore bosengi Sila pardon. So Sila azongisi bino na FB esala biso euh, bamonaka bozongi mpe bofingi bafingaki bino esala bien te. Ndeti nga boye nakofinga bino te mais moi ce que je peux vous dire. Sila soki akangaki bino na maternité na ye mais bolingaki bozala oyo boza te. On se le dit, tokosa bato te. Soki Sila akangaki makolo na ye, tolinga toyeba Gatby te, tolinga toyeba Linda te. Veut dire que Sila a fait, a fait l'effort ya kozwa bino, kofaçonner bino, kokomisa bino célèbre. En tout cas, bozala un peu reconnaissant na ye. Bo reconnaître moi mukie, oui, Sila mutu mabe biso nyonso toyebi. So eza na ba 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 fille méchante ya théâtre, Sila aza première fille oyo aza méchante ya makasi motema mabe, toyebi déjà. Mais bino botala partie ya mabe na ye te, botala botala partie ya bolamu na ye oyo ye asali bino. Nakokamwa lelo bato ya Bellevue, les bambwa ya Bellevue, bana makangu ya Bellevue. Nakokamwa bino lelo bana makangu ya Bellevue bovanda bozo analyser sur Linda et Gatby. Mais boyoka soni te. Bino bato balongwaka kuna na, na bino na Bellar Télévision. Esi bomona Bakuk nini analysa mpo nango? Abakuk nini analysa mpo nango? Personne. Parce que oyo etali bino équipé biso te. Mais quand vous venez analyser sur Linda et Gatby, parce que ba quitté FB, vous comprenez que bozalaka na besoin na bango na kati ya Bellar. Bozalaka sûr et certain boyebi ke nde bozana na kati ya Bellar, bwana bato lokola Linda te na Gatby te. Yango bomoni air bazalaki pa Linda bokombatra bango. Bazalaki plutôt pa Sila bobundisa bango. Comment Gatby et Linda so basali départ na bango na kati ya FB? Bino bafani ya Bellevue, ba, ba, bana makangu ya Bellevue, boye na télévision bobandi koloba, bobandi kofinga Bellevue ayambi Linda na Gatby kala mingi te baoyo signer contrat na kati ya Bellar. Parce que na kati ya Bellar bato ya niveau ya Linda na Gatby baza te. C'est tout à fait normal bwanda ko envier Sila. Yango bomoni lelo basali départ na bango bokomi koluka kozela bango bofungoli maboko boyamba bango. Mais bokoko boya bango po allonger des choses neti nga boye na oboya na nga bino. Po nini avandi ya moto awuti Bellar Télévision exemple ndeti Sylvie aye mpenza na kati ya FB en tout cas nayebisa Sila Sylvie te na oboye makasi dans ce elata mille émission na bando fingaka Sylvie. En tout cas je suis clair. Dans ça la mille émissions na fingaka Sylvie il faut natia mal à l'aise na kati ya FB alongwa. Mais bino olie bofinga ba Linda to olie bofinga Gatby bofungoli maboko boyamba bango parce que boyebi ke na kati ya Bellar bwana bato ya niveau lokola Gatby te, bwana bato ba niveau lokola Linda te. Bwana bato ya ba niveau na bango te, yango bomoni bozowelela bango. Eza soni. Yo Esther yo mama mukolo oyo ba bombo ba trahir Sila, ba trahir Sila ndeti na nini? Linda est libre. Aza mwana balakisi ye musala. Soki amoni ke nayebi ebele, il faut na pumbwe. Totiki ya pumbwe moto akangi aza te, même ma Gatby. Baza bana aussi la former. Soki bamoni ke c'est le temps de partir, de quitter la maison. Bakolongwa bakei parce que baza libre. Moto akangi bango aza te, baza vraiment libre comme l'heure. Baza ba mbwa ya Sila to Sila va tia bango ba chaîne, bolongwa te, bon va nanga ka sekwa na FB. Non. Ils sont libres, s'il vous plaît. Baza très libre na makambo bango balingi basala. Sila ko imposer bango te. Déjà kokende déjà ere autorisaki bango kokende na ba chaîne mosusu. Bino bokanisaki nini? Ke ba chaîne wana banda kokende lisolo banda kobetama te. Vous êtes sûr? Mais si banda kobetama te. Ndeti nga nayebaka na nga déjà ke bakosalaka ba départ na bango. Je savais déjà. Je savais. En tout cas, nga départ à Linda na Gatby esali nga ni chaud ni froid. Na normal, température normale. SB c'est Sila. SB eza Linda te. SB eza Gatby te. Et alors na orchestre Ferre, JC c'est Ferre. Donc son frère abeti concert du début jusqu'à la fin ye moko. Mpo na ngai nasepeli nana besoin te ke moto azala oyo accompagnement toni te. Eya lokwa sila, SB c'est sila. Donc Linda azala, Gatibi azala, oyo azala te, oyo azala te. C'est sila. Biso tozotala nde SB ye moko, kolo makambo idéologie. Tona besoin te ba midi ba 14 heures wana oyo ekendaki esalaki Linda atongaki atongaki Sila atonga ye atonga ye te, on s'en fout parce que Linda aza nde mpe moto ya liboso atonga mpe Sila te. Davina Apo atonga Sila, Palmiche atonga Sila, Bellevue ye moko kutu tous les jours atonga Sila, ma top koloba kutu te. 1050 le abayi liboso na ye atonga Sila makasi. Atonga asila. Boso Linda atongi Sila, est-ce que Linda amuta liboso? Comment Gatby aye feti ya Lea na malewa ya Bellevue ya salite? Ale bambwa ya Bellevue, baba na makango ya Bellevue botelemi bokomo loba. Eh patati patati, eh vous êtes des chiens. Boza bambwa. Po nga na osala yango te. Tala ne Gatby aye libala Lea, bomoni Gatby na restaurant, tout le monde atie Gatby caméra. Donc on dirait bo bo bo, bo manka Gatby na kati ya Bella, boza na Gatby te. Parce que eh bomoni Gatby pour vous qui pour pour na bino ka Gatby akoma ya bino. Mais il est libre maintenant qu'il ne signer contrat na Bella Télévision, mutu akangi aza te. Gatby mon frère, tu es libre. Linda boza libre comme l'heure. Bokende signer contrat na Bella Télévision. Vous êtes des artistes. Moi je vous encourage, je vous dis. Nga na encourager bino. Bokende signer contrat parce que Bellevue na chaîne na ye, ana garçon niveau Gatby te, ana fille niveau Sila te. Yango bomoni ba bien na niveau ya Linda te. Yango bomoni ba bino moboko kofungwama, bokende bokende retourner, bokende continuer art na bino kuna. Soki esimbi te na SB, c'est bon, ba oyo esimbi batikali. Bino loko esimbi te, partez, c'est tout. Botika koya embrouiller bato ba analyse ezanga ntina. Ngai oyo nasala analyse te. Ba analyse ezanga ntina. Gatby, Linda, tovanda kimia te, banda tobandaka actualité Gatby, Linda. Tokende bino wapi? Bokende, partez, c'est tout. Laissez Sila Bisalu tranquille. Olingi Sila, c'est bon. Olingo sala retour na oya olinga sala retour na ye. Si c'est Linda, tu es la bienvenue. Si c'est Gatby, tu es la bienvenue. Boza bino parce que SB c'est votre maison. Et alors roi Linda, plutôt Sila na kati ya Simba. Simba eza ndaku ya Sila. Ata lelo Sila pu apumbwe. Ako reconnaître ka ndaku na eza Simba. Ndenge mona bino ata bokomi niveau nini. Boko reconnaître que notre maison c'est SB, c'est tout. Biso neti nga boye ba baku botela no ba j'aime ya biso no ba mabe. Nga na nga fier kaka po kombo asile tombwami. En tout cas c'est ça mon honneur. Ba ba bon na bi français bien mon honneur. Bo congé. Honneur na nga ngwana plaisir na pa ngwana kombo asile tombwami. Honneur raison est pas sila. Bana sila. Po er ba okende ba obenga bango eh ba ogobi Gatby to adosa na SB yebi Linda to adosa eh. Donc er ba otanga ba kombo na bango mibale ba otia liboso SB. C'est ça notre honneur. Les restes ça nous regarde pas. Bofinga na bino ba Linda te ba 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 cour boteni na bango rigueur te bango na Gatby. Bokende belle vie yamba bango. Bata belle vie bino boluka solution te mama bino akenda poto kana Karine Poil ya tambolaka ye moko te. Ayebi poto te. Eh belle vie et puisque ba voiture eza poto belle vie akendaka ba feti. Eh belle vie wana ndoki eyo. Bellevue tala soki ozonga Kinshasa Linda ya Gatibi baozela o yo oza epuching ya écriture okoma batourne na kati pesa bao bakola makasi mpo bakola bazola SB bo bamesana bakola makasi bakola pete bakokoka te. Abakouk, pardon, likez s'il vous plaît. En tout cas, je vais clôturer. Hein. Donc, clôturer mission là. Pardon, pour ça, Tali Bellevue. Donc, Bellevue voyage n'est la Karine Palais, elle pototé. Donc, elle dit, bah, son, bah, gros pasté. Bah... Karine Palais, comme maman, moninga le roi Koli Koboni. Ah, maman, moninga le roi Koli boy. Makambo eza te, makambo alobela théâtre eza ebele. Makambo osala baanalyse eza ebele. Komona ke nani Lea Ndaya abali na 55 ans liboso ya mama comme mama ona Mamilo, mapo Mamilo aza sous la 50 50 te. Mamilo akoma na 60 ans. Baanalyse osala yango au lieu bo analyser ke Lea abali liboso ya Mamilo, Mamilo atikali, Mamilo azobota bana kaka chez les parents. Bozo analyser makambo wana te. Bino kaka Gatibi depuis bolataki Gatibi na Linda. Eza sens te. Moninga Lea azwi libala na 55 ans. Mamilo tilo chez les parents.